Aujourd'hui, j'ai eu le privilège d'avoir un entretien enrichissant avec un Quinois exerçant la profession de cordonnier. Je ne vous en dirai pas plus. Écoutons-le. Ngai papa junior na vandi na komini ya Kisenjo. Alors, na mushala na ngai oyo na jo sala o bojo mona na jo le kana écran na bandi na age ya 15 ans. Ti na jo continue awa na 2022 na jo ko ki sa deja 40. Avant ki na banda mushala oyo na banda ki na mushala ya alimentation. Nabi et pas papa Dona, moi c'est mon père et maman Lan. La chambre froide et ma banga, na di voulu, na wenza di voulu. Difficulté nini okuta na nango na musala na ya ki cordonnier. Bon, en tout cas, eloko et pesa ngai pasi. Na musala o na sala o presque eloko na zo simba o. Déjà ekota nga na musapi yango yo. Ekota bon, du boko et vimbaki. Basenga ki $80 na clinique bon na musala o nga sala ka batu basika ka bisho na musala o to sala ka kubamba mapapa après tout defo nga na joaki na iloko oyo na $80 en tout cas na sala ki na mbongo te na trouvé ki kaka solution na ndenge na nga kaka na yebi pe konika na machine oyo ya fufu. Bon, na yebi pe ba misala bushushu me ezo senga funa zala na mwambongo ponda somba ba matier nanga ndaluka mwaye ya kusala mwailo kutya siraj eza na tuasa bon, kotonga ketch ezali na demi neti la gom eza na 200 francs bon tu ya di papa. Na sala rango na Valeria 2500 na ju. Na misala oyo ngai na zo sala oyo ba misusu ba sikaranga ati shuki na dingi mwana mobali wana abambaka mapapa. Bon, na monike ngabu e peut-être que na za gradier comment possible ndake ndo dinga mobali oyo ya kopera. Bon, tala neti mama bene na aveni ndam. Bon, ye alubaka pa junior soki nga na kolinga aussi qu'il faut au changer domaine ya musala men et bande la vie faut au banda na souffrance qui no bokoma na bisengo. Mais na misala o nga na jo sala en tout cas nanu na tuta na penza na moi si te que notre vanda ndenge moi si na mobali ba vanda. Ba déclarer kaka po na musala oyo ya kobamba mapapa. Yango omoni ke esikisanga penza. Bon, oui. Penza musala oyo yango nde na jwaka mwaye ya kofuta ndako. Mais soki esengaki na bima esika na futelaka na jwaki kumoko na rekletaka makasi presque na sikaka na iloko oyo fami na ngai esala ngai. Na jwaki mwasi. Mwasi wana azalaki na problème ya zim. Na una place ke na wangana na yaki kozwa mwasi na lobite lokola ndako eza simba benda makoke eza na nute to lekana nuto vanda epa na biso. Après ko vande epa na biso na salaki makasi ya mwana mobali na luki mwambongo ye moko mwasi alobi lukanda ku to vanda. Na jwinda ku mupanzi ya konjolosi soko de ki homme 30 na ba sewana kote ya ba professeur. Mwasi atikalaki na maboko ya petit frère. Njoka petit frère azalaka deja na makanisi ya mabe pona mwasi ya yaya na ye. Oyo eza deuxième coup. Bandeko nanga ba montenga coup. Olie ke mutu alibanda ne bandeko nanga ye. Mwasi aliposo Ginette. Mutu aboto lakaye leki ya mama oyo aboti nga ye. Makelele bimaki na fami. Olieke na kota na bonganga na tangisa makila na boma na monaki eza disumu na tikaki na yeko zwa ya mibale leki na ngai popre mama moko tata moko makila moko mukongo moko njoka kokanga makanga maki mwasi na ngai na bolamu nga yasale laki eve lokola nanu botite mwasi okozwa nde na kubimisa mbongo na nzela ya bolamu na yo
Mais nazo kanisa bola mwana njoka lek azana makanishi mususu na mwasi bakoma na bango mwasi na mobadi mwasi ayokira kangaite mwasi ajoto sangaite na twinda ku mama yakato kende mwasi alingi ko kendete suka nango leki ayaki ko simba nga na njoto amirepese ke no abimaka na mwasi nanga lokola pe makuki ezana mike na senga na jwa mbongo na bonga na vi peut-être mwasi wana suka sala kinge loko wana pona kuzanga buju. Les outils qu'il utilise sont des crochets, des cordes, de la colle, des brosses, des couteaux, des ciseaux, des marteaux, des lames de rasoir, et j'en passe. Pour rattacher une semelle, il introduit l'aiguille, attache un fil à la tête de celle-ci, ensuite il tire pour sortir l'aiguille et le fil. Il peut ainsi entrelacer les deux fils de part et d'autre de la semelle. Journée sur les amalamu 5000, bah journée monsieur sur ton matara na bah 3000, bah journée monsieur sur 2000, yangwana kap. Na bandara kopi nangai bandana na kisensh mupanzi ya deta wana tobenga ngo na wenza prince. Na jobeta banda kisensuti matete matete na koti kichaku kichaku na koti lemba lemba na yeko seretuve na ngaba ngaba nde na seretuve mupanzi ya nganda bataba ba victoire wana nyosho wana kuna koluka mea osora transporte otamola makolo lokuta mabe na yaka penza na makolo chaque commune oto tambula ka totambula ka na makolo kozonga pe makolo mutu kate moto te presque choko salere na moi eloko jui bana baladi nza mwasi ya malamu ukoye baye na ndenge oyo bozo vanda presque eza na mwasi mususu alula mbo bon. Yo na minute wana oza matriki 00 seke ajomo na muto soki na vandi na eseke chauffeur ngai bon neti mwasi oyo yo ozomo na ke pona yo azama be seki mwasi awolukela yo kimia nde ye wana neti chéri bene banda tolingana anduka na pesa ke loko te na somba ke loko te me azana bolingo na ngai yaka anikelinga mwa bilamba akombo yelinga mwa ndaku kame mipenza eloko ezanga ka mbongo soki mbongo seki mwasi awobala ye wana est ce que okota rapé internet bon anduka papa isenga kapo oyeba domaine balokola nanu na salela ngote moyena yeba izati bon neti musala o d'abord na isalanga soon presque ndenge totambula kabwe na ba papa basika kabisho donc ibamona biso salité donc isala o to salo te ba chéri ba sipela na ngote c'est que fo na changer domaine po bote mananga eto disama na kimia ata mwa eloko moko boye na zo sala essentiel na longwa na musala o presque na zo yo kasoni makasi hein na mandefu boye to sangana kana bato maboma na bana mikie eza sho ni makasi presque ya liposho bakuluna bakalangai bamenasanga babotola ngambo babotola ngambo après ko botola mbongo eye koleka ba semaine ya makambo ya biso ya bakashine batiaka ba ujana awa na rompwe ngaba nazalaka na telefone moko ya wewe nde lokola kashine zalaki te nde batombola kinga babambinga na mabele babotoli telefone nde basimi nzela bakei anduka bashoki oyo na jui na etamboli nanga yangwana au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, laissez tomber Banzela Wana. En tout cas, Papa Junior, merci beaucoup pour l'interview au PCB sur Lelo. Tu sais, Péli Makassi. Vois qui ça, ça. Puis mourir. Puis mourir. Puis mourir. Puis mourir. Mourir. Moi, là, qui ça, ça. Vois qui ça, ça. Mourir. Non, non, puis mourir. Ça, moi, ma casse. Bon, pour qui ça, ça, mou mourir. Hein? Hein?
Ha ha ha.